mitema ya basantu ole na Nzambe engengisa bandimi utomona buyana yo mokonzi kita ya solo kita ya solo kita Seigneur des Seigneurs, roi de toute gloire, mon continue à conduire mes alliés. Molimo na Nzambe, molimo mosantu, molimo na moto na mayele pe na bwanya éternel Dieu de gloire. Natango oyo papa tozana besoin ya nguya na yo éternel Seigneur Dieu des armées. Parce que Bible ezali kotangisa biso ete c'est poussé par ton Esprit Saint Seigneur. Alléluia. Que l'homme a parlé de ta part éternel mon Seigneur et mon Dieu. Oui Père éternel Seigneur Dieu des armées. Yaka Nzambe na nguya, yako sala wakati na mitema na biso papa. Yaka éternel Dieu des armées mon Dieu et mon roi Père Dieu 3 fois saint. Kolo, ceux qui ont télémi awa te papa ngana zana tina te éternel Dieu des armées. Yaka yo kolo na nguya nyonso kolo na bitama papa o telema. Solola na bana na yo papa, lobana mwana na mwana éternel mon Dieu et mon roi parce que vous allez le Dieu très haut, le Dieu de toute gloire éternel mon Seigneur et mon Dieu. Yango Nzambe na tiki tango oyo na kati na maboko na yo éternel Dieu des armées. Mimonisa Seigneur des seigneurs, mimonisa roi de toute gloire éternel mon Seigneur et mon Dieu. Père, alléluia. Nazui autorité éternelle mon Seigneur et mon Dieu. Yako benga na molimo nyonso ezali ko confesser kombo na Yesu Masiya te na kati na sika oyo pe na bana na yo nyonso na kombo na Yesu Christ Seigneur Dieu des armées. Roi de gloire, alléluia. Mais sa compréhension spirituelle éternelle Seigneur Dieu tout-puissant papa, ya liloba na yo éternel Seigneur Dieu des armées. Oyo nyonso ezali koya na nzela ya lourdeur éternelle papa. Oyo nyonso ezali koya na nzela ya somnolence ya sommeil éternel Dieu des armées. Et l'ombanakati na biso na kombo na Yesu Masiya éternel mon Dieu et mon Père. Oui roi de gloire éternel Seigneur. Nzambe na dis-moi yonde otelima éternel Dieu des armées. Na kombo na Yesu Christ tout bondeli tout le vie merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Na éviter ce que les hommes ont mais à partir ya vue ya nsima nazomona neti moto nyonso asi alembi tolembi nini tolembi kotambola na moyo tolembi molunge tolembi nini toza liboso ya Nzambe ye nde ayokaka nyonso kolela motema na yo kaka ye nde akoyoka ngo aza na matoi aza na miso azotanga na kati na yo oyo yo koloba awa te me ye asi amoni yango na kati na yo amen yango Nzambe na biso azalaka toujours un Dieu merveilleux parce qu'il sait toujours consoler les cœurs brisés. Yango tobengaka ye le réparateur de brèche soki na kati na yo oyoki ke motema na yo ezobanda lisusu kimia te benga ye yebisa ye tu es le réparateur de brèche. Nzambe yaka orépare mpe motema na ngai yaka opesa nga makasi na yo parce que ye moko alobaka sans ye tokokoka kosala eloko moko te. Donc oyo nyonso à se sentir que quelque part azali blessé, quelque part akomi fatigué, quelque part azwi découragement fo akondima na ye bandi kokita senga nyonso epai ya Nzambe. Molimo mosantu azali kolobela biso que tout ce que nous allons demander à Dieu est un oui na kati na Nzambe pe amen. Alléluia. Amen. Alors moi na Nzambe zwa courage yeba ke Nzambe oyo ondimela
Ce n'est pas un Dieu, n'importe quel Dieu. Aza Nzambe, ya kopesa yo, sikoyo apesa yo sucette, ou ete obanda kolela nzala na sima. Aza Nzambe oyo akobanda apesa yo lipa, sima atiela yo sucette lokola cadeau, oyo kobanda kotambola nango na loboko. Amen. Amen. Tout tiela Nzambe ebidia. Découragement, eza œuvre ya diable. Boyeba yango. Découragement, eza œuvre ya diable. Diable alingi alongola moko na kati na présence ya Nzambe. Po asala na yo oyo motema na ye kolinga. Kanisa butu mobimba. Journée mobimba osambelaka. Omataka na ngomba tango mosusu na kati na ndako na yo. Po ete ngomba nyonso ezaka komata na ngomba te. Oyo tobengaka ngomba totamboye na makolo. Ko jeûner ezali ngomba, prière ezali ngomba. Oza na kati na ndako na yo. Omati ngomba na yo. Combien de fois ochassaka démon? Combien de fois oyebisaka diable oza nguya te na kati na ngapo na zao ya Yesu. Bon sikoyo soki se décourager. Kanisa osala yo. Parce que tant qu'on se décourager, on va comme ben d'ailleurs moko. On continue à la lisusu na kati na présence ya Nzambe te. Alors il y a akosepela mingi. Akosepela azwayo. Tant akozwayo, akotika yo ata bukete pour se reconstituer te. Akolinga asilisa yo. Po yo na ye ezala ya suka bokuta na lisusu. Amen. Amen. Et puis yeba mwana Nzambe. Soki na kati na bomo na yo, ozokuta na défaite te, que nyonso ezali malamu. Yeba kozo tambola na diable. Amen. Oya tambola kana Nzambe abeta maka toujours parce que diable a sa simanaye. Mais oya tambola kana Nzambe ayebi que force na ye ezali azali boso na ye pour protéger. Amen. Amen. Ezalaki batea na biso apo palelo te. Ezaka na ndingana eye na ngolo na Nzambe. Batea na biso lelo ezali un vêtement nouveau. Amen. Hein? Amen. Un vêtement nouveau, c'est-à-dire elamba ya sika. Elamba ya sika oyo tokoki kolata. Ceux qui par exemple toke tokanisi na bandako na biso tant tozaka bana mike kuto ata na kimukolo osala kango. Omona ba fête yango wana ebandi koya. Moto nyonso akoluka. Aluka elamba ya sika. Elamba ya sika po basala nini bamona ye. Soki toke na mariage okoluka kaka elamba ya sika. Tant mosusu okoluka elamba moko eleka na marié. Yo bamona yo koleka na marié yango. Tango tosalaka ba fête na bandako na biso ou bien ba invité yo ou bien oke na ba mariage ya bato ou bien eza mokolo ya nouvel an eza mokolo ya Pâques nani oyo asepelaka te basombela ye elamba ya sika. Mwana nyonso kanisa bo mwana na yo soki omoni mwana ya voisin lelo toza déjà le 30 aye pai na le 30 décembre aye pai na yo epa na biso basombeli nga elamba ya sika epa na yo motema na yo badi osali bandi komilia yango moko na kati donc ngai bakokanisa ngai te ndenge nini epa na bango basi babandi déjà mokolo bakolakisa oya yo tala esengo oyo kozala nango pe elamba wana okosala tu po elamba wana ezala salite te okosala nyonso tu po elamba wana etikala propre oyeba kolata yango mpe lobi na lobi okuna. Donc pendant tout le mois de janvier obima kaka yo nde oza oyo balatisaka elamba ya sika. Amen. Amen. Bongo epai na Nzambe na biso eza mpe bongo. La seule différence est que biso moko nde tobebisaka elamba na biso ya sika. Amen. Amen. Yango tokende otanga na kati ya mokanda ya Apocalypse 3 tobandi na premier verset toke kosuka nango na quatrième verset. Apocalypse 3 du premier au quatrième verset natangi na kombo na Yesu Masia. Libezo lo baboye écrit à l'ange de l'église de Sardes. Voici ce que dit celui qui a les 7 esprits de Dieu et les 7 étoiles. Je connais tes œuvres. Je sais que tu passes pour être vivant et tu es mort. Sois vigilant et affermis le reste qui est prêt de mourir. Car je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites devant mon Dieu. Rappelle-toi donc comment tu as reçu et entendu, et garde et repens-toi. Si tu ne veilles pas, je viendrai comme un voleur,
et tu ne sauras pas à quelle heure je viendrai sur toi. Cependant, tu as à Sardes quelques hommes qui n'ont pas souillé leurs vêtements. Ils marcheront avec moi en vêtements blancs parce qu'ils en sont dignes. Amen. Hein? Amen. Avant de continuer ma terre à Bisso, na ilaki na yebisa bino ke naza na esengo mingi ya komona bino liboso awa. Naza na esengo mingi ya komona ke boye quand même malgré ba fatigue nyonso boye koluka nzambe, boye koluka liloba na nzambe, parce qu'au fait la vie d'un chrétien c'est la parole de Dieu. C'est la seule nourriture consistante que toza na yango. Et puis dans ces pays lokola pe na moni ba ministre nzambe bazali na kati na biso, ba serviteur ya nzambe bazali na kati na salle oyo. Et puis na leli epa na nzambe mpona yebisaka ye mikolo nyonso apambola papa na nga spirituel. Papa na nga aza pasteur na bino, pasteur Israël. Ya solo soki olingi yo mpe lobi oleka liboso obanza koteya yo kaka baconseil ya papa, yo kaka bainstruction oyo azali kopesa yo, yo kaka mpe landaka enseignement oyo azali kopesa yo. Je ne suis pas une exception. Naza lokola yo bisika ovalinga mpe nazalaka biko oyo osimbinga mpe nasimbaka. Soki ozongi yo te na ndako na nga okuta bakaye na ngai eza ebele nakomaka makambo nyonso. Na oyo papa azoteya nazokoma, na oyo basali nyonso ya nzambe bazoteya nazokoma. Ata yo oye lelo oleki awa liboso opesi biso exhortation nakokoma yango parce que lobi ulobi okuna nayebi ke nakozala nango besoin ekosunga ngai. Yango nazo remercier papa na nga molimo pasteur Israël, nzambe apambola yo lisusu. Amen. Amen. Sikoyo toke na kati na sujet na biso ya solo nzambe azali kotangisa biso ndenge nini biso azali komona biso lisusu malamu te. Pourquoi? Parce que alobi je connais tes œuvres, donc ayebi misala na biso oyo biso tosalaka ye asi ayebi yango, oyo nyonso tolekisaka na pembeni ye amonaka biso. Po ete ntango tosalaka mabe totalaka na gauche na droite olobi ntango mosusu ndeko na nga songolo akomona nga, otali na nsima olobi ntango mosusu paster na biso azoya kuna. Me tobosanaka nde kotala non pas seulement likolo mais na kati na biso. O wana avandaka na kati na biso azomona biso, donc baintention na biso nyonso ayebi yango. Yango na mokolo ya lelo ayepepa na biso azoyebisa biso ete je connais tes œuvres, je sais que tu passes pour être vivant et tu es mort. Est-ce que eza malamu eloko ndenge wana vraiment? Biso bana nzambe, biso baoyo tolobaka tozomipesa epai na nzambe na biso po tolingi nzambe, mais nzambe na kotala biso amoni ke baœuvre na biso ezosepelisa ye te. Na kotala biso amoni ke biso moko nde tozomilobela ke tozali nanu en vie pendant que na kati na biso tosi tokufa. Oyo eza kosala ke tokufa eza nini? Po kokufa na biso ezolongola biso na présence ya papa, kokufa na biso ezoyela biso mikakatano ebele, kokufa na biso ezopusa biso toujours en arrière. Oh papa na biso ayebisaka biso bien oyo nyonso akosimba ye akozala motu kasi akozala mokila te. Mais biso tozosala le contraire. Pourquoi na poko ya lelo nzambe azoyebisa biso que je sais que tu passes pour être vivant mais tu es mort? Oyo ekufi na kati na biso eza nini? Parce que molimo mosantu akufaka te, mais oyo ekufi na kati na biso eza nini? Mwana nzambe yo moko omiyebi, oyo akela yo ayebi yo, azomona kati na yo, mitala nanu na kati na yo. Qu'est-ce qui est mort en toi qui puisse attrister tellement le Saint-Esprit de Dieu? Oyo nini ekufi na kati na yo epesa tellement mawa na molimo na nzambe kondima na yo. Soki obengisi kondima kozala yo mokristu te. Zonga nanu misongisa nzambe amona yo lokola ozali moto na bomoi, amona yo lokola mokufi te. Soki osi okufi na nsima mikolo awa okopola okolumba solo, moto nyonso akobanda kokima yo. Oyebi nani akoyamba yo?
ifelo te koyamba yo po kuna ezaka bato ya kokola nde bazalaka na kati wana. Alors yo oza mwana nzambe, mitala nanu na kati na yo, tala eloko nini ezokufa na kati na yo. Tu es capable ya convaincre oyo ezali kokolongola bonzambe na kati na yo po yo okufa. Tu es capable parce que nzambe apesaka yo capacité wana ya kolonga. Bana la gloire. Namoi bino ndesu boza wana lokola bato oyo bauti kobetama. Est-ce que kaki ekweyeleli biso lelo? Kaki ekwei? Bongo nde nini bokomi boye? Tango tondimaka, tango tozali kondima nzambe, je ne pense pas que moko na kati na biso bisika oyo touti po toyebeli nzambe awa te. Eza na bato moke baoyo baye koyebela nzambe awa. Tango tozalaki kouti epa na biso, tozalaki kolinga nzambe non pas pour voyage, mais tozalaki tokende kondima nzambe pour la vie éternelle. Amen. Boko sikoyo mpona eloko ya pamba lokola voyage tolongwa na kati na présence ya nzambe, parce que voyage eza eloko pamba. Awa oye awa, est-ce que yo oza grec? Outi kosala nini? Tu as fait un long voyage de 8000 km. Boko kaka oyo ya 2 heures du temps aussi okomi awa de elongola yo na kati na présence ya nzambe. Bisika oyo oza kokende parce que bayebisa biso banda eza paradis te. Nga navandaka na Grèce, mais nakendaka kuna. Mais attends, oyebisika kende kovanda kuna, je te dirais je préfère la Grèce. Yo koloba Grèce ekodégraisser yo, mais nga nakoyebisa yo je préfère la Grèce. Parce que kuna bisika ozokende oyebi te. Awa esika ozali simba yango otango okoleka okozala na basouvenir ya kitoko. Bato ebele baleka, mais lelo bazoyebisanga mami soki nayebaka nalingaki na préféré navanda na Grèce. Tala ti lelo oyo naza ta na mokanda te, nazangi na église oyo nga nakokende kosambela. Et ce n'est pas n'importe qui, eza basali ya nzambe nde bazolela bongo. Bongo yo mwana na nzambe soki ye serviteur azozwa place ya kokende kosambela te, bazopesa ye cher oyo bisika moko te. Bongo yo mwana nzambe bakopesa yo kiti oyo ya kokota na église na biso. Sepela na ntango oyo oza nango awa, sala réserve na yo ya kotambola nango. Kake betela yo te po na voyage oyo erate, kake betela yo te po bamanger yo na aéroport. L'aéroport c'est rien, bamanger yo c'est rien, babomi yo te. Nzambe alobi banda moto oyo akoki koboma yo de la deuxième des deux sortes. Donc oyo akoboma nzoto na yo mpe na molimo na yo. Mais oyo ya aéroport ebomaka moto te. Ata otienga lelo na kasho nazali na assurance ke lobi na kobima. Donc il y a rien qui puisse me comment on dit encore na ngelo lobango na Swahili koni surtout ça, hein? Eloko moko te ekoki koya kobangisa ngai, eloko moko te ekoki koya kosala nga na pengwa nalongwa na kati na volonté na nzambe po lelo na rate voyage. Avant na yo na Grèce eba na biso nga na rataka voyage kutu na sepelaka mingi. Même si moi sepeli, vous ne pouvez pas savoir combien je suis content de ne pas être parti. Mais après babengi dit okokende lobi bokai kosala ta une semaine te na vanda nano encore une semaine. Mais oyo eza départ awa okokende nzambe aza nzambe na yo oyo amemaka yo banda kuna akufi te, oyo akatisa yo mer noire wana alalaka te, animbaka pe te, aza nzambe na bomoi. Alors longola basusi na kati na motema na yo, longola batristesse ozali koatriste nde molimo na nzambe. Ntango ozali koatriste molimo mosantu ozali kodiminue puissance na ye. Nzambe asalaka na kondima na biso. Amen. Soki oza na kondima te yeba kodiminue puissance ya nzambe na yo. Amen, hein? Amen. Tolonga na bokufi oyo nzambe azomona biso tozwa bomoi ya seko, parce que Dieu ne nous a pas créés pour mourir, il nous a créés pour vivre éternellement. La deuxième verset à l'obi, sois vigilant et affermis le reste qui est près de mourir.
bareste te banani nde biso oyo tozali awa soki ya bandi akufi totikali combien? Donc oyo aza nanu na bomoi oyo na kosenga yango epai ya papa abanda koaffermir le reste nde biso oyo tolingi mpe tokufa me nga na boyebisa bino ke nga na kokufa te parce que nzambe na nga promettre nga la vie éternelle. Yo mpe zala na kati ya molongo ya bato lokola nga baoyo bakovivre éternellement. Nzambe akopambola yo papa. Bango baaffermir baoyo reste etikali mpo na nini mpo nzambe alingi kokufa na biso te. Soki nzambe alingaka kokufa na biso alingaki atika biso alingaki ayebisa biso bon botika bango de toutes les façons ils sont presque morts mais alobi baya koréanime biso baya kopesa biso lisusu bomoi na kati na nyonso wana eza mpe na volonté ya moko na kati na biso mpo na koyeba korevenir en arrière mpe kokende kolela lisusu epai ya papa po ete nzambe na biso asala nini ayokela biso mawa parce que bible ezali kokontinue na koyebisa biso ete Bible elobi, rappelle-toi donc comment tu as reçu et entendu et garde et repens-toi. Nzambe azoluka tomikitisa boyebi biso nyonso atotanga babible awa boye ebele bozangi babible ntango mosusu boboyi kaka yango avant bokota na Turquie mpo balobaki eza pays musulman bakata bakingo ya bato oyo soki baboni bino na bible mais toyebi eloko moko na kati na bible na biso esika oyo nzambe bible ezali kotangisa biso ya lobi notre Dieu est un Dieu juste et bon pour nous pardonner. Donc soki omoni ka esika moko okweyaki esika moko otelemaki malamu te il est bon et agréable pour toi obanda kosenga nzambe olimbisi nzambe akolimbisa yo ata oyaki na katikati na butu oke koyiba na ndako ya moto nzambe akolimbisa yo ata okendeki koboma moto nzambe akolimbisa yo ata soki osalaki mabe ya ndenge nini nzambe akolimbisa yo mais du fait tout simplement que yo okonfesse yango na bibelo na yo parce que nzambe akomona ndenge nini okose repentir po ete amona motema na yo alobi non ya solo mwana na nga se repentir na kati ya vérité ayokeli yo mpe mawa atiki yo na kati na bomoi amen hein? Amen. Alors toujours continuer bible ezoloba na biso to se repentir pourquoi po ete alingi azongisa biso na nzela na ye nzambe wana alingi asalela biso bolamu oyo biso moko tokanisi ke nzambe asili kobosa na biso nzambe akosalela biso bolamu te mais ye lokola aza papa aye lisusu epai na bana na ye bozonga epai na ngai bose repentir nga papa na bino c'est moi le réparateur des brèches nakoya na kozongisa oyo nyonso ezali kolelisa bino na kozongisa yango en ordre eza nde ngai papa na bino nga nde nasalaka yango je crois que il n'y a pas longtemps pasteur azali koyebisa biso ete nzambe abengaka moto oyo azalaka motu makasi akobenga yo atie yo na kati na désert mpo na kati na désert okoyoka ye bongo awa okoti na kati na désert ozoboya koyoka liloba nzambe ozoboya kozonga na makolo na nzambe okanisi ke nzambe wana akotika yo kokende ntango okokoma kuna okozala ndenge okozala mawa somo na soni mpo na yo parce que bisika ozokende bakoyeba yo déjà bazoya bana nzambe ya Grèce bazoya bamona yo mwana nzambe ya Grèce oza en dehors ya présence ya papa na yo mwana nzambe ya Grèce osi opola na yo kote moko kutu na kati nyonso toloba kutu te mikuwa nde etikala po misuni nyonso basikoliki comment dit les verts basi bali yango nyonso amen lo mwana nzambe papa na yo aza na kosenga na yo banda kozonga epai ya papa ye nde azali nzambe na yo ye nde akokisaka bilaka parce que oyo apesaka bilaka eza kaka ye donc oyo apesaka bilaka nde kaka ye akokokisa yango amen banda kozonga epai ya nzambe na yo. Bible continue le dit, si tu ne veilles pas, je viendrai comme un voleur et tu ne sauras pas à quelle heure je viendrai sur toi. Zambazo luka, olamuka. Oui, c'est ce qui a eu compte à la kati na ndako na yo. Moibi abeta na kelelo te tambazo ya ayaka asali mabe na ye, asali yo mabe si mabimi akeli na ye. Alors est-ce que Koko Sepela vraiment
ke nzambe aya kokwelela yo na baere oyo yo osi olali. Kolala ndenge nini? Kolala lokola mokolo ya lelo boye. Kolala mokolo lokola badécouragement boye. Kolala mokolo lokola ba oyo on dirait que bakufeli papa na mama oke nzambe na yo aza na bomoi. Yende papa, yende mama, yende yaya, yende nyonso. Ce qui nzambe aye kokwea na poko ya lelo tokobima combien na kati na sala oyo baoyo nzambe akoloba non, vous étiez encore en vie. Tokobima bato combien? Je ne pense pas que tokozala ebele. Alors tozonga epai ya papa aza na bosenga na biso. Bien continuer na koloba lobi. Cependant tu as à Sardes, donc ceux qui n'ont pas à Sardes, na lobi kaka, tu as na kati à la gloire. Cependant, tu as dans la gloire quelques hommes qui n'ont pas souillé leurs vêtements. Ils marcheront avec moi en vêtements blancs parce qu'ils en sont dignes. Amen. Nani oyo azali digne na tango oyo. Ya kolata elamba wana ya pembe. Ya kotambola elongo na nzambe. Qui est-ce qui en est digne? Parce que le titre intitulé Nabiso Apoko Alelo Ezali, un vêtement nouveau. Qui est digne de porter ce nouveau vêtement-là? Qui est digne oyo nzambe akobete la yetolo na tango oyo na moment oyo na sika oyo donc ça hivi oyo azali digne nzambe abete la yetolo aloba voilà celui-là il est digne de porter un habit blanc. Nani azali na kati na biso moto moko te parce que biso nyonso tozwi ba souci. Tozo ebisa nzambe pusana na kuna nazwa souci oyo nakati yango na kati na motema nanga. C'est de l'idolâtrie tout simplement. Et Dieu n'aime pas les idolâtres. Amen. Amen. Yango na poko ya nzamba ye pona koyebisa biso ete tozonga epai na ye. Tant tolobi un vêtement nouveau, ya solo tokomi tuna un vêtement nouveau. Eza nini par rapport ya nzambe? Parce que on a expliqué ezalaki un vêtement nouveau na biso bato, un vêtement comme celui-ci. Na lobi te que ça nouveau hein. Eza ya kala soki oyebi age nango okondimate. Mais un vêtement ya biso bato balataka. Ezande ba oyo tozolata. Mais avec un vêtement nouveau, c'est un vêtement qu'on est habillé spirituellement. Nakobanda liboso, nako expliquer eloko nini, comment faire ou que faire pour avoir un vêtement nouveau. Oki kosala nini po ozwa elamba wana ya sika. Amen. Amen. Pona kozwa elamba ya sika eza mathématique te. Eza te que oyo alekaki na classe kuna nde asala nini yende akoleka moto ya liboso. Eza kaka très simple. Yo nanga tosili kosala yango. Eza kaka ondimeli Yesu Masiya. Comme ton Seigneur est ton sauveur. Amen. Amen. Yango elamba ya sika. Donc notre habit ya sika wana ezali nde Yesu ye moko. Sikoyo Yesu ye abakiseli biso. Pour tous ala vraiment ba oyo bakolata vrai elamba ya sika esengeli toyeba ko botama balami bale soki to botami na mai pe na molimo ya solo na tango wana tokoloba balatisi biso elamba ya sika. Elamba ya sika oyo esengeli moto nyonso ayeba kobatela yango, moto nyonso ayeba kotia propre na kati na elamba na ye. Amen. Amen. Pour ceux qui osent dire que ce je ne pense même pas que yo moko comment na kelamba na weza sous na galère. Je crois que yo moko koloba elamba oyo eza sous en bois sikatena ça ni na ke de boaka yango. Et pourtant ceux qui osent elamba na spirituel OK ko boaka yango. Yeba ke o mususu azozela yo. O ba lobaka zalaka na maseke wana. Na lobaka zalaka na maseke te. C'est un bel homme. L'homme le plus beau parce que na elongi na ye azali na elongi moko azali ko attirer. Okoye ba jamais que ça kotambola na diable. Je suis en train de me promener avec un très bel homme. OK, yende azawa na pembeni na yo. Amen. Alors tout ça la nyonso parce que vêtement na biso, le vêtement ba ko revêtir biso ezali nde Yesu Masiya ye moko. Ce qui volit to confirmer yango parce que ça il loba nzambe ekendaka toujours en accord avec parole et donc on te repère par exemple parole et ensemble et les amis pour confirmer amen. Amen. Il y a seulement un vêtement nouveau. Qu'est-ce que c'est? C'est Jésus-Christ.
qui est notre nouveau vêtement. Toké autant on a quatre Mokanda Galates 3. Galates 3, 27. Galates 3, 27, Ayebisi Biso. Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Amen. Hein? Amen. Est-ce que ça y était là-bas dans l'histoire? Amen. Nous l'avons revêtu. Biso ba oyo nyoso tondima Yesu. Tondima pe ko zwa baptême na kati na Yesu Masia, aye kola ye moko aye alati biso. Donc biso toke kolata elamba wana te. Ye moko aye alati biso. Kwete tozala toujours kitoko. Kwete tozala toujours propre. Kwete bilamba na biso etikala ka toujours oyo bilamba ya propre. Kasi etambole na biso. Makambo oyo biso tozali kosala. Ezali kolongola biso na kati na elamba ya pembe wana. Bon se rappeler, un serviteur de Dieu comme Jésus est, mon collègue baye komona ye balobi non, tomona ki sacrificateur azamini azanas elamba ya salité. Et sengela ki Yesu atelema loba bolongola ye elamba wana bolatisa ye elamba ya sika. Bongo ngana yo. Yesu ye moko aye vraiment alobi yo latangai. Ndenge nini lelo tozali kolongola bilamba na biso ya bien, elamba na biso ya feti, elamba na biso ya mariage na l'agneau de Dieu, po tozoka tosala nini tokende kolokota bilamba oyo babilokoti bazotekela biso awa otiki bilamba ya bien oke kolokota bilokoti wana po olata yango. Yango Nzambe azosepela na biso te mpona eloko wana po tozoboya oyo ezali ya solo, oyo ezali ya motuya, oyo Nzambe asili kopesa biso po tokende kolokota eloko oyo ezanga nango tina. Nzambe alingi apesa biso biloko ya valeur, kasi biso moko toza komilongola valeur wana. Pourquoi? Parce que pour un oui ou pour un non, tobandi kolela. Pour un oui, pour un non, to se décourager. Pour un oui, pour un non, tobi nana okendete, nana kosala boyete. Nazo yebisaka bino mon côté, nanga ipe kanga ngai. So ina moni makambo elekeli ngala bi Nzambe. So ina yebaka, simana lobi bimisanga papa. Bimisana yebi ezaka timoto. Oui, que et simbaka moto nyonso, mais il faut avoir le courage de pouvoir s'en sortir. Ceux qui ont dépassé état wanate, yebaka état wanate ko dépassé yo. Okotika la kasima, okokendeke jamais liboso parce que état wana diable ndaza na fongola nango. Akolinga akanga yo, atia minyololo ikolo na yo. Possible moment na ba dessin animé, il y a un dessin animé là na mona na ndako pas des fois na katikati ya butu. Et ça, un voleur aïe, à côté de la carte, il y a un magasin à moto. Moto, on a tellement de qui n'a pas de bain, il bon on aïe. À Salinini, à Juba, Mignolo. Donc, pour au monde, on est un coffre fort. Il a barricadé son coffre fort avec des grosses chaînes comme ça. Il a mis des cadenas partout pour que moto ola koluka ya koyiba amona ye amona yangote. Si quand le diable a concepté la asa la boyena vina yo. Tant que nous sommes mythiques en asima, tant que nous avons regressé, diable y est à koya liboso, à cause de ma chaîne naye, à banda kokanga yo. Tant que okoluka obima, okomo la porte à sortie te. Tant que bato bakoya koluka yo, bakomo la yo te. Ata bakoti na kati na logoloa, okozala bisusu likolo na soki na bar, soki na nini te parce que je ne connais pas sa configuration, mais okozala kuna na sima. Bisika oyo babwaka kabiloko nyonso salité. Pourquoi? Parce que le diable, il est tellement méchant. Il est l'homme. Il n'y a rien de compassion en lui. Il n'a jamais eu de compassion. Il n'a jamais eu un peu d'amour. Mais il a toujours eu une haine pour l'homme. Alors yo sali kokende komi pesa et pas ya moto oyo aina yo aina katina bisika oyo nyataka makolo na yo. Comment est-ce qu'une telle personne tu peux aller t'abandonner dans ses mains? Ok komiti ke pas diable mais lui wala yo ndezoluka. Parce que botika yo te. Et aussi la sikoyo, pour bien la kabasali nzambe, babanda sikoyo, mosala depuis le commencement. Babanda sikoyo, kolongola ba chaîne moko na moko, lelo ekati moko, lelo ekati moko. T'as un peu combien de retard tu es en train de te donner toi-même.
sans que moto aille bisayo qui est pour 1000 pesos en retard. De toi-même, tu es en train de reculer, tu es en train de faire marche arrière. Pourquoi? Pour un seul petit moment. Pour un seul petit instant où on t'a dit « is not you ». Pour un seul petit instant où aujourd'hui on t'a dit « Tala Ozana 2 euros t'es au Koliate ». Pour ce petit instant-là, tu vas faire marche arrière. C'est peut-être toute ta vie que tu es en train de remettre en arrière. C'est peut-être la moitié de ta vie. Nul ne le sait. Il n'y a que Dieu qui peut le savoir. Mais imagine-toi que c'est toute ta vie. Donc, yo, et bengami ke otika na mboka oyo. Et puis, otika na mboka oyo, tu ne seras même pas bien. Tu seras toujours comme les bilocotes là-bas à la poubelle. Moi, Nzambe, Sosola, Nzamba lingi yo. Nzamba lingi yo. Nzamba lingi a otala kaliboso. Nzambe alingi yo osala. Paye, asala deuxième pas. Amen. Bakangi yo lelo. Quand se décourager, au contraire, tellement, la prochaine fois, parce que parce que mon colo, yo, yebaki yango kenga na kulala nzala. Bana nzambe, nalala banzala. Nzala bino bozolala te, bozolala wa, eza nango nzala te. Yo kolala nzala o koloba non, c'est parce que je suis seul. Mais quand la kati na mboka nanga, dans ma province, là où se trouve toute ma famille, mon père, ma mère, mes frères, mes soeurs, mes cousins, mes nièces et tout ce que vous voulez, mais nazala qui kolala nzala. Pourquoi je ne me suis pas découragé? Au début, je me suis révolté. Si ma Nathalie me dit, au fait, je vais me révolter contre qui? On ne peut pas se révolter contre Dieu. Parce qu'il n'y a pas plus puissant que lui. Je ne peux pas aller chez mon père pour lui dire, papa, mais mon père et moi, nous tous, Dieu va nous faire ça. Donc j'étais obligé d'accepter. Et quand je dormais 3 jours sans manger, j'étais à genoux en train de le remercier. Je lui rendais grâce parce que je lui disais, Seigneur, si aujourd'hui j'ai encore dormi sans manger, papa, toi tu sais pourquoi. C'était toute une préparation qu'il était en train de faire et moi je ne savais pas. Bon, et quand Dieu est en train de te préparer quelque chose qui te fait autant mal, c'est qu'il est en train de te préparer pour quelque chose de merveilleux. Amen. Souviens-toi tout simplement de là où tu es tombé et reviens à Dieu. La Bible nous dit dans le livre d'Ecclésiaste 9:8, parce que c'est là que nous allons nous arrêter. Ecclésiaste 9:8, qu'en tout temps tes vêtements soient blancs et que l'huile ne manque point sur ta tête. Bon aussi quand oyo, qu'en tout temps, donc natango nyonso, à chaque instant que bilamba na yo salanini ezala nango pembe, bilamba na yo ezala peto. Tango zoya kuna nzambe ayebi déjà que mwana na ye bilamba eza kongenga kuna eza kaka mwana na ye nde azoya. Mais sikoyo yo ozotia bilamba na yo salite. Mafuta wana eza nde molimo na nzambe. Ozali ko attriste ye. Yo kanisi vraiment molimo na nzambe akosepela za kaka na yo aza ko accompagner yo kaka. Ko attriste ye akopanda boye na kati na yo. Oh, ceux qui ont essayé sembo, akofongola miso, azoseka, bisiko zokende, azotia bafar na ye. O mona, bisiko zonyata koya kokoya te. Moto nyonso akoya kuna liboso, akomona yo parce que bafar ya molimo monsanto, ezosala ke yo ongenga. Tu es en train de briller sans même le savoir parce que l'esprit de Dieu, c'est celui-là qui te fait briller. Il fait briller ton chemin, il fait briller ta vie et c'est lui qui va t'éclairer partout où tu es. Amen. Alors nzamba na poko alelo, azosenga ngana yo, tozonga nalo na kati ya repentance. Parce que tamboli na biso, et c'est ça qui était. Et tamboli na biso, et pesiye mawa. Ngana lobaka, Nzambe limbisanga po nasali yo soli liboso na diable. Po soki na tambola malamu, diable ndako yo kasoni. Mais quand on a zo tambola mabe, papa la nanda zo yo kasoni. Oh wana ikoki ko sepelisa ngata mukete. Amen. Totele mi biso nyonso.
toke kobelela nzambe tobelela mawa na nzambe moko na moko na kati na biso yo moko omiyebi moto akoya koloba o yo osalaki boye yo osalaki boye aza te omiyebi oyebi eloko nini ozali nango omiyebi oyebi pourkui nzambe alobaki na kati na yo